Evida. Poto, bana monde entier, bonjour, bana Kinshasa, donc par-ci, par-là, bana Zamba, bana village, partout, bana Balanda, Mariana Nzonza, la lionne de la presse congolaise. Un grand merci à toi, mon big boss, Didier Ombolo. Un grand merci à notre Dieu, mon petit Sopé, Matola Mkaluna Tongo. Quand on a 4 qui cherchent les la lionne de la presse congolaise, contrôle toujours. Tout ça, on a 4, il y a Kanluka. Donc, comme encore, il y a quartier à Kinshasa. Donc, na 4 cas qui cherchent les alakaï, pas maman, comme maman là, c'est ça la nègre, affaire il y a évident. Des bat baliara bevida, bolia bevida, bana poto, boya kin, bolinka bevida, bana kin, bana parti par là, bauta poto, balinka bevida. Donc, bien mon pour découvrir, évidemment, bah ça la ronde ni. Bah nous sommes le barabacha, bah ma salité, bah nous sommes le baka, balamba, bah ma baie, bah ma fleuve, donc l'autre, ah, maman est là, bonjour maman. Bonjour. Bonne santé, ça bien? Ça va bien. Merci pour nous donner on dit pour recevoir Biso, Lelo, parce que ils ont facilité pour nous montrer Andy, maman la télé pour nous montrer na ye. Boni bana baza bien? Bana ma va bien. Manela. Oui. Tout le monde on attend à Lelo pour se bandi. Au sala musala ni. Asoli bambisi nazo sala evida oyekenga sango evida badi. Oto salaka. Po bana quartier bazala mokili mobimba bayeba titre yango evide ningelakisa nini banda mbula nini obandi mosala oyo abandi yango kobanda 95. donc ça fait déjà 24 ans. Abandi bénéfice nini yango ozala nango na mosala oyo? donc bénéfice nde naolesa bana nde naotangisa bana. Bon, lelo toza pa na yo toza na kota tomona ndenge obandi baepisi nini otyaka ndenge nini osala yango parce que bato ebele balobaka evida basala yango na mai ya salite, bato ebele evida basala yango mosu balobaka bamai ya bibembe, mosu balobaka yebisa biso bana baza lokola bata bilobaloba eza lokolo oke na wenzi oke osomba fufu onikisa kure ekei obeta polémique mpona evida na biso bato ebele balobaka tosala yango kitoko te, tosala yango na bitendi bon tosala yango na bamai moko kepa tosala yango bana baza salite, tosala yango na bapo moyeboli yango eza te lokola lelo okiti sur le terrain bino moko bovivre nde nati mai na nga nazosala mbisi na nga pilipili na nga ezali aubergine na nga eza l'épice na nga nyonso na tuti eza okola quelque chose toke mai otele otie evida oyo mai nazwaki yango na ndaki na bidon mai mosu etika na bidon oyo po totala po toprouve bana poto na bato baloba bilobaloba mai esili soki nasilisi oyo alia nazwa sulu mai mosusu na bidon na ndako natie na rince na bandi kotia bepisi ezala mbisi nini evida parce que naomona yango eza Thomson te te oyo ezala Thomson te ezalaka makwala mbisi oyo ezalaka basende ebele yango mpe ezalaka bien mpona evida soki osali yango na sentiment basende na sentiment misuni na sentiment kwanga na sentiment aubergine donc epesaka donc danse kaka donc danse na danse kaka nde ezalaka donc tokuti aosala deja mbisi aosala deja evida badi kaka nde bato balobaka evida kwanga evida badi evida loso donc tokuti aosala yango deja donc aolongola basali te ntango osisa mai oyo akotya oyo akopase tokofilme yango mpe mpona bino bato bilobaloba bana poto oyo bayaka kaka oyo evida wana basala yango na mai ya bibembe oyo evida wana basala yango na mai ya po masuba bana oyo evida lelo toza epa manela bomona degré ya propriété degré mbisi esalama ngo kuna kati ko evida ngo ezala mbisi moya ya mwindu eyinda non donc big boss idio mbolo esika oza ntango oya na kini toya na otie bamamanela toyo olia evida badi na biso merci yaya kiba pipile eza mabele episi nyonso eza yango oyo na bacitron nyonso yango oyo nyonso atiaka eloko mabe te nyonso yango eyebisa biso mbisi oyo euta wapi euta leka lwanda boso msika
sikoyo bino bokende kosomba yango wapi na bavivre frais oyo to ndeni biso sikoyo tosomba yango na bato bakendaka kosomba bayaka nango na selemba bayaka nango na selemba na bacontener tobenga yango lokola sikoyo marché nango marché ya lufu bokende kosomba yango na lufu te tosombaka na selemba sikoyo nde bayaka nango na bacamion bacontener ya minene ndenge tosombaka tobosana bachambre froide yango sikoyo topesa yango nkombo lufu bopesa yango nkombo lufu nkombo nango makwala sikoyo comme tel biso mo nde tobetaka yango bazikizaki yango sikoyo tofonda nkombo evida badi. Merci beaucoup. Toza mpe na Sandra Kongolo donc Sandra na ye mpe aza moko na biso bakanzi mo akatalaka Kinshasa bambouteillage natiki mpe micro pana yenga bopesanga mbelinga mpe na sala en tout cas bonjour bonsoir chers internautes partout vous êtes toza ana quand luka vraiment tozo tokitina sur le terrain po totala ndenge basalaka evida tobaki mpena tokoya ntongo po tobanda tomona ndenge basalaka bapoisson na bango ndenge batumbaka ndenge toza na bakestion ebele ya opose bango parce que eza bato ebele balia yango te oh non evida epesaka batifoïde basalaka yango propre te yango toye totuna bamama na biso bayebisa biso basalaka yango ndenge nini est ce que eza mabe te mpona kolia yango eya na mwana poto moko boye aliaka yango libumu mpasi babi basalaka yango na bilamba sali te si réellement eza bongo toza a l'émission na biso totala nde na mariana mpa koti na kati ya mosala yango osala evida donc ana oyebisa bino koluka evida badi toujours donc bijou nzonza na londres esika ovandi yo moko omona evida yango ndenge esalama nga mpe nakotika na rythme donc toyekola donc so eza te bayekola kaka mama na ngai nangi napoze yo question moko balobi evida yango bosalaka epesaka bato batifoïde botumbaka yango bien te tondi toyeba réellement est-ce que eza kaka bongo nde bato bazoloba to ndenge wana baza kaka bato ya bilobaloba amoni place moto azosala eloko na ye te abandi koloba bandima ye ayebi koloba evida oyo nde tosala yango biso moko mpe na bana na biso toliaka lokola biso moko na bana na biso toliaka po tosala yango kitoko toketekela mpe baninga moninga ere ale ayoki gu azongeli ngai nazalaki na kilia na ngai abandaki kouta poto azalaki na gambela na bosobolo abandaki koya kosombela ngai chaque samedi evida 20 000, 30 000, 20 000, 30 000 natile na bambalage a partir ka ndenge ayoka banungunungu o evida basala yango na babitendi na bapo place basala yango bana mitie sali te basokola yango bien te barensa yango bien te banda place wana na regreta makasi lokilia wana tenda mais lokola bino moko komi sur le terrain beau vivre beau monde donc toza vraiment awa mpenza si akosilisa mariana nzonza donc toza mpena awa totala ti akosilisa ti akosala makambo tu mariana kosama bango bapesi na liputa donc naoyebisa bino ayelinzi mabe mamaki bokopanza mbisi ya bato ayelinzi mabe en tout cas des gars omakambo bomona nka na cour de grand ezalaka na cour de grand donc ombolo tv nde makambo je salue mon boss Didier Ombolo de loin napesi yo mbote le big boss le big boss le papa de tous les enfants donc ba gros bisous le boss le plus près Didier Ombolo en tout cas maman tomi toyeba evida oyo nde bosala yango boza komona bénéfice to bosalaka yango kaka mpo tomonaka botambolaka énergie ezwaka mino énergie te bozwaka mpe bénéfice à 100%. ezalaki na bénéfice mais sikoyo bénéfice eza te po emaki ekomi déjà na 40 000 po 40 000 wana ere ezalaki na ba 27 carton carton ezalaki na ba 27 000 ba 28 000 ba 26 000 ba 25 000 obandaki kosepela lelo oyo carton ekomi 38 000 douani 500 38 500 nga kutu nde naoloba kaka kala te funa tika yango naluka mosala mosusu mpo neti lobi nakendaki koteka bana balali njala bon
malgré natekaki nanga bien te mais na forcé nake na nazwi ndambo oyo nasilisa naketeka semaine oyo kaka oyo tookota soki akoteka yango eza kaka boye na otika nanga mpo deya mosala ebebi biso na kongo mpe misala eza te oyo ekoki ke na miniti oso natiki yango nazwi mosala moko na travaille osunganga bana te yango kaka na obunda manela ndenge natuna lokwa mbisi oyo euta angola nde olobi so sikoyo mbisi ebungi boremplaçaka yango par mbisi mosusu soki ebungi tosalaka na to mpe soki ebungi tosalaka na mbongo mais mbongo soki ebungi tosalaka na piodi piodi eza lokwa poisson piodi eza poisson na biso sikoyo poisson oyo babengaka ya mbongo ezalaka ya mafuta olia yango na monoko toka kitoko suka echangeaka gute bongo te sikoyo oyo eloko balingela yango ndenge ezalaka na basende soki ozolia yango mwa sende soki ekoti yo do mwa zigzag moko boye ozoka kaka edosi na kadi mais mbongo soki ozwa yango ti ndenge okolia yango bande eti suka moku ekokangama yo te eloko moko te nini te manela sikoyo neti boye na bambisi oyo nyonso tu oyo olobi ke soki oyo eza te bosalela ton soki ton eza te bosalelaka piodi piodi eza te bosalela mbongo na nyonso wana oyo eza plus cher oyo soki osali yango ozwa bénéfice mingi te eza nini donc nyonso kaka ekomi kaka cher mpo ezalaki soki oyo ebungi tosali to tokokozwa moins terrain soki to ebungi tosali mbongo tokokozwa intérêt soki mbongo ebungi tokosala piodi toloba kaka nyonso ekomi cher neti boye karton oyo nyonso nasombi biso oyo nyonso nasombi yango 39 000 na bapek esali 30 000 nasombi kwanga te kaka mbisi oyo nde bongo okeba te so nateki yango nakoteka ba 32 000 ba 33 000 to intérêt eza kaka te mosala na biso ya makwala ebebi lokuna ere bandaki koyaba bandaki koyebela yango bayebelaki yango ke bato balinga yango mingi na makwala lefida etambolaka mpe mingi doki eza so lelo boke bosombi mpo mosusu lobi boke mpo mosusu so po yango ezokita te ezomata kaka ezomata eyemata moto eza kaka bien votre ken chanteur ipane atoza vraiment na kati ya kanluka epa mama na biso mama nela azolobela biso kaka nde basala évident en tout cas lelo vraiment tokopase journée na biso mobimba awa toza vraiment na bango tomeka mpe évident nde ezala mpo ngai abangaka namonaka nde bevide elekaka na bangaka kaka nde bato balobaka basalaka yango tusa na biloko ya salite mais lokwa biso mo toza lelo vraiment mpona meka liboko ya manela en tout cas chanteur tokokitaki okomona mpena évident nga mona omemoi mpa manela so moto tikali kaka na ye manela yebisa ngai j'espère que oza na bana sikoyo esungaka yo ata olobi koteka yango eza susu te tusa boyeboye nayebi ke no manela aza mwasi makasi mambo oyo nyonso esungaka ye alesaka famille na ye tusa yango na yengi naloba manela mwa motuna moke sikoyo nde osalaka boye bana na yo mpe otangisaka bango kaka na mbongo ya evida to ndenge nini ere liboso movume ezalaki na bandaki kofutela bango minervage mwana nga kupi ya mobali Jérémie apase 4 ane oyo atangi nga te mobali na nga mpe mosala eza te makote eza te mwana nga Rachidi ana 3e na bakaka pemene onyo ane mobimba atangi nga te elonga ana 5e so bakei baobengana ye so bakei baobengana ye so natala mbisi ekomi cher naza suna eloko moko te koko bakiselaka nga mpona futelaka bana minerval yango nalingi natika naluka ata budget mosusu mpona nateka bana nga atangisana manela sikoyo bandeko na biso baotala biso bainternaute baotala biso soki mwa motu amonani mpo asunga ole mosusu mpo nde ozolobi ke no ezomonana te mosala nini oyo yo omoni soki ezake motu moko amonani asunga un jour alobi ke no mama na Jérémie nalingi osala so evida te namonani na mwa makoti moko nalingi nasunga yo mosala nini oyo kosala mpo obokola bana mosala nini naosala na miniti oso moto alobi ke manela yaka naza na posa na yo otikalaka na bana olambelaka bango osokolaka bana bilamba oketikaka bango na classe ezokani salaire ya bien naza na droit na osala mpo bana ngai batanga
Amis internautes, boyoki nini boyoki réponse ya Manela lobi soki basubi soki nini emonani babengi asala na ndako ya motu akosala boyokani salon moko ya bien akosala Manela eske aparka akosala kosala na ndako ya motu oza suna eloko moko oyo kokoteka te to mosala moko nini oyo kokosala te Jérémie na wana aza na age Jérémie pas kosala na otomona bana ba 18 ans bana mayele abandaki kotala kuti na esi mungu na ngambo ya prison mayele misala nyonso ya maboko ayebi nyonso mwana mayele soki kaka bomoni ye boye bosepela na ye kaka Manela papa azali papa bana abimaki adeplace apekisaka oyo tosala ntongo ozaki de osala mosala oyo apekisaki oyo te kosala mosala te apekisa ye nga te atika ye nga na te conséquence nini bozalaka nango na mosala oyo eloko nini oyo etumisaka peut-être mpona santé maladi nini oyo ozwa na mosala oyo sikoyo eloko ezotumisanga na mosala oyo naobelaka mpona bana baotanganga te bonamo avenir lelo nalobi bana batanga lelo nga mpe na kokolemba bana nga so batanga ye basite classe basunganga kobatanga mosala te nga motu nazobunda chance mpe na kofutela te naza mpa abokilo na nga ozo comprendre eloko epesanga mpasi yango wana naza na na susi soki natiki neti mosala oyo donc naluka siko fomo oyo ya bien natangisaka ta nguba natekaka ta mapa na point mpo nayebi bien ke le plante so nazozoma mbongo wana esunganga na bana oyo neti lobi na ototeka bana balete lelo mpe naoke naotika bango kaka boye sikoyo lundi bana bazongi classe mwana nga ya 3e azonga te mwana nga ya 5e azonga te oyo wana kutu ya 4e akendaka te sikoyo moteke naosala nanga mosala mpona Manela ozala mpe na baclient mosusu oyo bazalaka mpe ata baefideleki ebele ata boza 1000 personnes ye fasi omelaka yo bayaka mpe na sani na mabongo azala na karti na biso nazala na cliente nanga moko boye nasombaka Thompson mpa na ye bayaka ata mpe nde naosala boye natambusaka te naza na place nanga na gambela mona porte ya gambela so donc nde ka arien na biso ya cimetière ka place baokitya bino ka kozwi kaka tout droit kaka ya porte wana ok merci beaucoup bana poto bino mo bomonaka makambo wana orépété ke makambo ezalaka na cour de grand parce que bato mosusu bomona azwika micro na ye banzofinga banzoloba biso mambo ofinga ezalika nde nayebisa bino donc na cadre toujours ya qui cherche donc na cour de grand big boss nango siko ozali un grand merci parce que na opportunité opesi biso moto akopesa biso te donc lelo tolia evida tolia evida tosola na Manela te donc toye tokuti ye tosengi ye parce que totuni bato ebema mosusu baboyi na bango totuni ye tosengi ye toyokana ye nete katya maya propre donc toyeka brusquement pour tout le monde mosala ngo ndenge esalamaka donc restez toujours branchés et abonnez-vous sur YouTube sur ma chaîne sur notre chaîne YouTube Ombolo TV kande makambo ngo ezalaka to continuer kaka mikosala mbisi na biso evida bali donc mbisi ngo mpe moselu awa donc en tout cas tozaka na cour de grand kande Mariana nzoza otoyebisa bino biso mpena totambolaka tosalaka mpena barecherche mpo tosepelisa bino bana poto bomona biloko oyo boyokaka na mosika bomona ngo de près ndenge esalamaka ndenge ezalaka biso toza na temps polémique te tovandaka tozwa micro caméra to bandofingafinga toza na temps te il faut tosala nde mosala nauta oyebisa bino na émission oyo euta koleka tosala mosala nde yango nde makambo donc tozaka totala evida nde esalama tozala na Manela ntina gambela tosola na bacliente na ye mpo ayebisa biso masolo yango ndenge ezalaka Manela siko place oyo bino bosalaka evida wana olobi mpe bandeko na mpo eze mpo abensami na yo bosalaka yango na ndenge ya vana otokoma sur le terrain toyeba yo moko explike na biso ndenge bosalela yango mpo tonke okoma bana mpoto bacomprendre ke non Manela alobaki ya solo explikaki biso likambo oyo ezalaki bosala botumba yango na moyen natumba yango siko lokwa nde naosala boye depuis nyonso naotya boomona baposo na nga yango bapouchere ya mabaya kaka no baposo mabaya ko mevedi daili mervedi longo totya baposo na nga yango ya mabaya tailonza mpena baposo mabaya wana mpo tomoni eloko nini baposo na nga ya mabaya eloko eza na kati te baposo mabaya
bakoni nanga pesa ya mabaya pe kaka ici nakei nabimisi tono natie mabanga natie tumbeli nailo mabaya pe yango natie mabaya nanga ale natie tono natie tumbeli natie moto nabandi kotonga Taylor, yaya mwasi pe kuna mwa liloba mpona bana poto kaka na cadre nde balobaka kaka tala kaka osunga biso balobaka kaka mwa okoka te okoka te mais ezwa ye wana apesi biso mpe kombo na ye te mais osunga mama anila botina kitoko o mwana maanela ye moko mpenza aboyi na ye kozwa bato ebele abi ya ye moko ya famille osala yango na bana na ye oyo tolakisa bino wana mwana maanela biso malikaza ya mpe timide aboyi koloba na bazalaki disi tro bakufi bakalite désolé mama na nga désolé bapema na kimi voilà toza kaka na émission oyo tokokoba tokontinue tolali te toza kaka sans oublier Nadine de la Noix, moi c'est pembe canne à sucre, donc boulot yango esalama yo moka oyebi ndo oyebisanga mari na pesa boulot, donc toza tout ça là, sans oublier petite nanga moko, donc Sarah, moi c'est Mwindu. Merveille Cholet depuis Yoyebi, gros bisous. Cédric Kama, Sandrana Yeyo, conseil belé au fait ça kana zongi. N'abi que non, c'est une sorte de conseil non. Donc voilà, toi on a dit. Merci beaucoup à mon directeur, donc Babi directeur à technique. David Foderi, Mobala Pembe. Akota ngungina ndako te. Te mama yana nzonda. Bah oui Dalena mai misat. Eza te ke tobengaki manela po toya apréparer ngo non toyi kokuta déjà makambo nyonso esala mai ya pokwa yango wana rachidi tela ya mai poisson